Bandeko, Timindika, Epesi, grâce à mon réponse. Nazo tchela bino mwa ba parti ya audio oyo mura a beti grâce temo. Nazo tchela bino oyo malika a beti grâce temo. Nazo tchela bino oyo mukala ya Jael o formé par Karine Mokonzi, Fivette Mayemba a beti loko pa ya grâce temo. Hehehe, mokiliango atuka ezali penza elengi. Bazo lia mukwa pen, mikwa pen. Non, bazagi na terrasse, bazago lia mikwa. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Mbote ba toyo, balingaka rando. Na ba oyo, balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, sommo, oyo kaka sommo. Bon, en tout cas, bolanda nanu, zela nanu. Avant na tchela bino audio, na mi tuna nan. Me yango, te boyo kananu audio ali boso, po bo comprendre. Bolingi anani. Bo, to bandana oyo. Ya Fivette Mayemba, boyoka. Hey, mokili yango eza penza elengi. A yembeli grâce temo a boakelie li banga a teti indika na nzembo boyoki bien a landa monoko ya mama na ye. Bon, nga na yebite soki grâce temo a landa penza monoko ya mama na ye. Me Fivette Mayemba a boakelie ezalaki emission spécial ndika. Bolanda sikoyo ya nani? Ya mura de la presse. Ngai, tu es un peu comme ça, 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 tu es un peu comme ça
Aïe aïe aïe, Bolanda, Boyoka. Boyoki binomoko, oba melaki na ye. Binomo Boyoki, mangolo soki nini, ba melaki ango na grâce temo. Donc la kisi, tango grâce temo, a bengi bango ba sankara, a melaki kaka, eloko wana, a mesana komela. Mamaye, bomura, falolo bango bien, sokeza bombe, foloba. Pomura yo yebi mingi ya grâce temo. Yo oteka grâce temo ya tro oyebi. Grâce temo azana ba secret na yo, bakati na yo mura. Yo bozana bakati na ye. Mais bon, o lobi ekoki. Tokota na oya nani. Malika mania yemoko mama terrasse. Yepe azangi sagate après avoir ko sale la bango mikwapin balia ay ko servir bango mikwapin mbala moko Malika mania a lâché tango a lâché vocal mura ye pa continuer aso ki sango grâce te moso ki mwana nani bolanda boyoka Bon, na kanisa boyoki yango bien. Timindika et tetami. Mais na mituna penga moko, likambo na ina loba. Koma timindika bato munoko. Grâce te mwa tete bango ba sankara. Grâce te mwa zwa bango na valeur te. Asali nyon soza ye moko. Mais bango, ba sangani penza wana, bazo koka kosalele mission te. Koka mwa, na fivet ma yemba oyo. Azolo bako luka janvier. Ako beta janvier. Ako tinda babunda na mwanane. Mais pa grâce te mwa azo koka te. En tout cas, ba fivet ma yembo pe. Azo pe sa pe ba konsey alibala na yabana. Mama nini, ake kota na makambu na ye, si macha mwana agende bundele. Foza la kaka ndoki. Eloko msue zawanate. Mama oya kilizaka mwana ye, to tambula koto po bakanda ranga, to kende koto po batumbo la ranga, zarana ngata ko bakumona, tango msue ko protejenga, seke alingara mwana nete. Azo itilize mwana ne po ayebi, mwana ne aza defense te, soko kotye na makambuno, awaya kukufa pamba. Batuboni ba kufa, okuta makasi, mapomba, po na ko defendre mutu moko boy. Amoni mutu wana aza na likambu, na mutu mususu, ye loko la epomba, aye a defendre, ba betye lisas, to ba tye mbele. Me mama ya boy, oyoyo, ala mukaka, alala, créé par Karine, sorti par Karine, mukala ya Karine, d'avance ozaga mukala jelike, ozaga penza mukala ya Karine. Alors yewana, yango nazo tuna, bon, na chiko mituna, po grâce temo créé, ye pa Karine, formé koleka bango, yango foba banga kaka, foba banga grâce temo, bandeko bazo banga,
Moutou a zana réserve, ou a zo bangate, e zaka ka moura. Moura a zo bangate, a zana réserve. Po moura, nandenga solo, a za moutou moko, a zaka fidèle, na ki amitié, a zala ka fidèle, na likambo. A za penza na ba norbe. Bien sûr, toko chanzeye, iye moko akomo chanze, ako tika fidélité wana, akoma chinois. Yango moni Miriam White azo banga. Le sel muta fidèle à la gane eza moura. Ndenge moko moura. Ye akoko popula grâce temo. Ako ndima oya yepe bima. Me aza concentré. A pesye kaka mwa ba kelike biloko wana. O mela ki bombe. Yango tindi o benga biso ba sankara. Me ba oyo ba tikali ba zo banga. Bon, Malika pe er moko. Azo banga penza teme, azana terrasse, azana point de repère nae, azalina modèle amemaka internet. Po Malika na bato yo, bazana bango kote mousou soye batakeye, ayebi nenga repondaka. Azana rando na oyo, azala aminae Magali Kongolo, azana ndenga kontolaka. Yangwana grâce temo, Malika mania, azoye deja mouta confiance te. Oye kwei, azo comprendre nango, me yangwana tikelie lisusu, mwa parti wana. Me fivet ma yemba, ye penza zo banga. Po soko a yembi nzembo wana, a yebi, a bwake li grase temo. Me tango azo sala ba emisyon, azo ya, azo lobela batu mousosu, azo take batu mousosu, azo tchakaka grase temo na ba kretch, na kubwaka. Ntoka grase temo, na fivet mayemba ki amitié ezalate eko zalapete eko tikala ka kozalate. Pourquoi ata fivet mayemba lobi grâce temo mastaranga c'est la famille, mais grâce temo akoloba fivet mayemba mastaranga c'est la famille akolobangote po mutu afinga grâce temo neti fivet mayemba baza ya kokonte, mais grâce temo azo tala fivet mayemba soka ko zongela, mais fivet mayemba osa ko zongela mazo tala grâce temo azo banga azo suba na bilamba azo kemba yangwana ekipe ndika batetani batetani ndika lokola bango tu bakoma bashu baliaka bango na mwamba baza penza ya kotetana. Tozo zela shiko mususu oya bango. Kapashu. Ye atana mwamba. Olobio liya ye ezaga problem. Loba atana mosaka. Nyonso problem ita. Ye nde tozo zela. Me agolobate. Kwa yebi. Ekip wana. Bandika ya zala akunate. Bien siri ye mamandika. Ngai papa robo mutu na mare dikaye. Oyo a bébé saï na mal éducation a zoa bakambouana a vivrango na équipe nationale, mais oba mal éduqué yengai papa robo et puis la zaka fier n'enge na mal éduqué kapachou, mais kapachou mal éducation a l'accent pe nangamoro, mais le kola benganga vena ye a zoanga toujours na respect alors kapachou ozaka la petite chère nanga. Mais pour Napoléon, il y a une mouamba. Impossible. Jamais. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignonso. Il y a Elengiakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Ba boss bazali.
JP Kiama, le boss des boss. Je vous d'abord bonjour, je suis un peu na mon boss JP Kiama, on a un peu de donc on a un peu de na je suis mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso, ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Je vous dis d'abord bonjour, je suis un peu plus belle, je suis mon boss JP Kiama, je suis un peu plus de temps. Donc, je suis un peu plus de temps, mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon, t'es belle, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na ba abonné, Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Je suis un boss. Je vous dis d'abord bonjour, je suis un peu plus belle, je suis mon boss JP Kiama, on a un peu plus de temps. Donc, on a un peu plus de temps, je suis mon boss JP Kiama, boss des boss.